Ok, merci Mboti Balandia émission Conseil Santé na zane sengoming ya koyeba ete bela bato bozali ponchu na radio oyo nyonso bozali kolanda biso mpona ndenge tomesana chaque fois kozala biso na bino ensemble en ligne en connexion parce que émission oyo ezali émission oyo esalaka biso banso toyeba bokolongono bwa biso bo momesano bayemboka balanda émission Conseil Santé na mesana kozala nga moko te nazalaka na bayebi nzoto na biso koleka biso moko bakolo nzoto ezali banani bayemboka ezali baminganga oyo batangeli kelasi wana malamu bayebi nzoto na biso koleka ngai moko kolo nzoto lelo na koyamba ezali Dr Makisi oyo na koyeba kopesa mboti Dr Makisi. Mbote ndeko journaliste. Ok, merci Dr Makisi ezali pesa mboti Dr Mavungu. Mbote papa journaliste. Bonne santé Dr Mavungu. Toza malamu na ngolo ya Nzambe. Ok, merci toza malamu na ngolo ya Nzambe bayemboka lelo tumemi sujet oyo na mesa na biso ezali sujet mo ya kitoko ezali sujet oyo kosala pe pasi ezali pe sujet oyo kopesa pe esengo c'est parce que il faut toloba yango lelo Kinshasa to na Congo ou mokili mobimba ekomi lokola monnaie courante ekomi lokola culture moko boye coutume na biso moko boye mais nzoka nde ba conséquences ezali vraiment très grave mabota ezokopanzana bafamille baza kopanzana bacouple eza kopanzana ini sujet na biso lelo ezali kambo etali les maladies vénériennes est l'une des causes des conflits dans les couples. Profond tulobaka ba maladies sexuellement transmissibles ezali moko ya ba cause oyo eza komema ba conflit na kati ya ba couple bokabone ezali mingi. Lelo biso na ba minganga ngai na bino na ba minganga tokoluka to profiter nini oyo bango bamemi. Docteur Mavungu tuntoyeba na d'abord les maladies vénériennes c'est quoi? To eza nini parce que biso dans biso ba minganga te. Merci papa journaliste. Ce qui tolobeli maladie vénérienne eza ba maladie oyo ezali kozwama na bosangisi nzoto ya mwasi to mobali. Alors ndenge tolobaka vénérienne ezalaki na batu oyo bazalaki na die na bango déesse na bango Vénus. Alors tangu bamu bazafandaki mesika oyo bango bafandaki bazalaki mingi kosangisa banzoto basi na mibali tangu bazalaki kosangisa banzoto baye komona ke ba maladi ebandi kobota makati ya bosangisi nzoto ya basi pe mibali. Alors bosangisi nzoto wana ti lelo yo ezali na irresponsabilité ya bosangisi nzoto ya mwasi to mobali ezali komema ba maladi ebele. Ba maladi wana tangu ezokota na kati ya couple ezali komona na sikoyo ke ezali komema ba conflit. Pourquoi ezali komema ba conflit? Toyebi ke ba maladi wana tango ekoti na kati ya banzoto wana tango moninga azali komona moninga na ye na maladi azali pe kosepela te pona ba conséquences oyo maladi wana ezali komema papa journaliste. Ok, merci Dr Mavungu na ndenge outu ko expliquer biso likambo etali ba maladie vénérienne bayemboka nazana esengo c'est parce que chaque fois na lobagano émission oyo ezali émission oyo ezali kopesa biso vraiment makasi ya koyeba vraiment ndenge nini tokoka vraiment ko vivre na mokili oyo Nzambe akeli biso tokenaki na mwa lombango tuna bango mutuna kasi sengelaki bayemboka boyeba ete bazali baminganga oyo bazali koivre na centre de santé oyo ya médecine mixte babengi OPSAR wana na tikaki Dr Mavungu apesa esika bango basala musala te kasi Dr Makisi nde akoyeba vraiment kopesa biso esika oyo bango basalaka musala avant ayanola na mituna na biso soit à compléter na oyo Dr Mavungu awuti koloba. Dr Makisi. Oui, merci beaucoup ndeko Mopandi Sango. Avec votre permission, tozotat sabandeko bisika tosala musala na biso. Centre de santé communautaire ya médecine mixte OPSAR ezali na avenue Dembo numéro 1 quartier Yolo Nord, avenue Dembo numéro 1 quartier Yolo Nord commune ya Kalamu, référence na biso croisement avenue Dembo Kimwenza. Voilà. Ok, merci. Est-ce que ezana ba contact parce que bandi kumsu ya des fois na mama au courant ekoti ko kende na banda ko mais balandi ndenge bozali ba minganga ba kokapi ko ya ko se faire soigner pa na bino. Oui, numéro na biso ya contact ezali 089 981 73 83 089 981 73 83. Voilà.
Ok, merci Dr Makesi Ndingo PC, adresse Bayimboka Kendemba on avenue Dembo numéro 1 na commune ya Kala, croisement ngona Kimwenza bazali wana okomona centre de santé médecine mix o babengi OPSA. Dr Mavungu likambo etali ba maladie vénérienne asi alobi. Dr Makesi nini okoti kobakisa par rapport ya ba maladie vénérienne o Dr Mavungu awuti ko expliquer biso? Oui, vraiment, ndeko journaliste na sepeli mingi na titre na biso na pokwa lelo oyo ya kotalisa bandeko ete maladie vénérienne ezali mpenza moko na kati ya ba cause affectif na kati ya ba mariage. Eza mpenza ya solo parce que ntango tozoyamba ba différentes cas toyambaka na ba couple omona ke ezali mpenza ya solo. Ba maladie vénérienne ezopanza foyer, ezobebisa foyer. Vraiment bandeko balanda biso na bokebi nyonso. Voilà, bandeko ebele babalana basalana na baexamen te, batikala kopusana pembeni ya monganga te mpo ete bayeba moko mpe mosusu bokono nini akoki kozala nango. Babalana kaka bongo bakomi na kati ya bafoyer. Lelo oyo ekoma kobendela bango baproblème. Mobali azalaki na maladi na ye, ndakisa lokola blénorragie, ndakisa lokola syphilis, akei nango na kati ya foyer akontamine mpe mwasi na ye. Lobilobi ekomi danger mpona mwasi na ye mpe mpona bana oyo bakoyeba kobota. Bana bakobotama na badefo et vraiment bacomplication ekoya ebele na kati ya foyer wana oyo ekoki kotinda bango na bokabwani. Nde tolobi ete ekokozala bacause affectif oyo ezali kobenda mpe badivorce na kati ya bafoyer. Balanda biso na bokebi tokolimbola lolenge nini maladie sexuellement transmissible ekoki kokabola couple to mpe kopesa divorce na kati ya couple. Ok, merci Dr Makesi. Dr Mavungu nazongi pa na yo na oyo etali kaka ba maladie vénérienne oyo ezali l'une des causes ya ba conflit na kati ya ba couple. Dr Mavungu, est-ce que ba maladie wana tolobi ba maladie vénérienne d'une manière générale eza na ba type nango soit eza na ba catégorie nango? Parce que Dr Makesi a déjà énuméré na yo katangi blénorragie. Est-ce que après blénorragie ba maladie mususu ezali o ezali l'une ya cause ya ba conflit na kati ya ba couple? Merci papa journaliste. Soki tolobeli likambo ya conflit ba maladie nyonso presque oyo ezali vénérienne oyo ezali kozwama na bosangisi nzoto ya mwasi to mobali ekoki komema ba conflit. Pourquoi? Parce que maladie mususu eza na ba conséquences minene, mususu pe ezali kobebisa ata esthétique extérieure. Tango moninga azali kotala yo azali kosepela susu te, ezali kozongisa ye nsima, azokoka so kopusa na pembeni na yo te. Donc ba maladie eza ebele oyo tokoki kotanga. Ba syphilis ezali, ba chancre mou ezali, ba condylome ezali, ba Nicolas Favre ezali, ba herpes ezali. Donc ba maladie sexuellement transmissible eza ebele wana kutu tolobeli likambo ya VIH sida te. Papa journaliste. Ok, merci Dr Mavungu. Nataka kaipa na yo kasi mutuna o ezali vraiment par rapport ya ba conflit. Ndenge ni ba maladie ezala l'une ya cause ya ba conflit na kati ya ba foyer. Yango ko maladie. Ngaso na maladie est-ce que futu kabana mwasi na ngai? Est-ce que si mwasi na maladie c'est ngai na itu kabana? Ndenge ni comme cause vraiment ya ba conflit na kati ya ba couple. Dr Mavungu. Merci papa journaliste. Ba cause ya minene oyo tokoki kosigere awa. Par exemple, maladie sexuellement transmissible ekoki komema impuissance sexuelle. Maladie sexuellement transmissible ekoki komema stérilité. Maladie sexuellement transmissible ekoki pe komema trouble mental na kati ya foyer. Omona impuissance ekoti, stérilité ekoti, trouble mental ekoti. Alors tango impuissance ezali kobebisa esthétique ya couple to affection, amour et baby. Alors tango stérilité ezali, mwasi to mobali moko azali kobota te na kati ya couple eke muninga aye komona kendo eza oyo azobota te. Nzoka ezalaki di na maladie sexuellement transmissible tala ndenge komema conflit, ba trouble mental,
trouble wana par exemple soki tozwi syphilis azali koatake organe nyonso ntango moto ebandi mpe koatake ye na niveau ya cerveau na ye omona moto akomi na comportement ndenge mosusu par rapport auparavant tala conflit ndenge kokota na kati ya foyer nde tokoyeba kolobela malade ndenge azali komema impuissance stérilité trouble mentaux wana nyonso. Ok, merci Docteur Mavungo na kozongela yo pour continuer vraiment na likamwana. Docteur Makesi, par rapport ya moton na biso itali ndenge ni ba maladie vénérienne soit ba maladie sexuellement transmissible ezala l'une ya ba cause ya ba conflit na kati ya deux personnes oyo bazali en couple. Docteur Mavungo a ko énumérer nini okotiko pakisa parce que bolobe ne bandela que non ba cause ezali ya mingi. Oui, merci beaucoup de confirmer. Tozwa ndakisa moko nanu ya kati ya maladie otobengi blénorragie. Blénorragie microbe na otobengi gonocoque. Soki akoti na kati ya foyer to ndeko tango babalanaki basalisaki d'examen prénuptial te pa ya munganga et po ba livrer bango certificat prénuptial pour na kotalisa ke ndeko mwasi pe mobali azali na microbe te. Ne babalanaki kaka bongo et ke ndeko ya mobali akotaki na blénorragie na kati ya foyer na bango. Blénorragie soki ewumeli na kati ya foyer wana ndeko mobali akokoma na problème ya ba douleur na kati ya testicule. Okomona soki abandi kosala rapport mbala moko ayoki pasi na kati ya testicule. Alors, okomona azo supporter susu kosala rapport na été. Or ndeko firme kende soki microbe wana ekoti na kati ya testicule. Il faut oyeba ke totalisaki bandeko testicule nde sika bomo ya mutu ezobanda via mutu ezobanda nde pai wapi bamboto to ba spermatozoïde balamba maka na niveau ya testicule wana soki balambami baye na epididyme kaka na mukuse esika entrepôt ya spermatozoïde ezalaka. Mais soki microbe ya blénorragie ekoti na kati ya testicule ekobanda kolia sikoyo bamboto wana. Alors conséquence ekozala nini? Baninga wana bakozala na problème ya conception parce que microbe ezokolia ba spermatozoïde o nyonso surtout eza na kati ya testicule. Alors okomona ke ko créer conflit bandeko wana bakofanda na kati ya libota kobota eza te bazoluka mwana bazozwa mwana te. Ale ekomi banganga ekomi noko azandoki tata mwesa azandoki pasi asonaki na mama. Voilà. Et na kati ya foyer okomona ke soki microbe wana ya blénorragie eumeli ekopesa absence ya désir, il y a plaisir na kati ya foyer. Et microbe ya blénorragie soki eumeli okende kovanda na niveau ya prostate epa ndeko ya mobali. Tango evandi na niveau ya prostate okomona mobali akokoma na problème ya une inflammation soki apase ka rapport mbala moko ayoki moto na kati ya prostate parce que microbe si evandi na niveau ya prostate ce que nous appelons la prostatite, il aura une inflammation au niveau de la prostate. Alors okomona ke ndeko mobali akozasu na force ya kosala rapporte et ko créer conflit na kata ba foyer. Okomona ndeko mwasi azopesa plainte en tout cas papa ndinga za wana soki amatika ka passer rapport na mbala moko akatani akomi très fatigué mukongo alila kaka mukongo akomi kobenga ngo ba hémorroïde et kende ndeko mobali akokoma na problème ya éjaculation précoce parce que soki ba bande nzoto ya kimobali telemi metango azolinga pusa na boye mbala moko alembi parce que moto mbala moko ekopesa na kati ya mukongo. Vraiment perturbation ezokota na kati ya foyer akokoma na ba acte moko sexuel bref donc kaka siko donc akokoma lokola soso voilà nde tobenga na ishasa. OK, akotika na nzoto mama mbala moko a éjaculé aumeli pété et puis ko éjaculé wana très fatigué mukongo ekatani pe alali akomi ko ronfler. Tu vois wana pour ne parler que de blénorragie on a bandeko ya mibali. Je crois que docteur Mavungo a parlé peu ba conséquences ya blénorragie et pas bandeko ya basi lolengeni ne comme maman on a problème ya stérilité lelo to yebi ba foyer belé to yambakawa o papa si akiko cha moi 6e libanda pona nini bazobota te okolandela boye eza infection dezo causer ba problème wana nyon surtout. Donc il y a pas seulement la blénorragie. Ok, merci docteur Mathies, docteur Mavungo balobi ezalika ka blénorragie te ezoko bebisa bandeko mibali mais bandeko basi pe bazoko beba na blénorragie. Est-ce que eza solo to lukuta? Merci papa journaliste. Ndenge to lobaki liboso ke impuissance sexuelle, stérilité
na batrouble ya comportement bamaladie sexuellement transmissible biloko azali komema na kati ya couple, c'est-à-dire ntango tozongi nanu na likambo ya blénorragie. Blénorragie azali komema impuissance, azali komema pe stérilité. Soki tolobeli nanu likambo ya impuissance tokomona ke azali par exemple blénorragie microbe wana oyo tobengi gonocoque azali koprovoke prostatite. Tangu mobali azwi microbe wana eza non soigné ou mal soigné, yango ekokende kofanda na niveau ya prostate. Prostate wana ekosenflamme, ezali à tout âge sexuel, surtout chez les jeunes gens. Alors tangu mwana mobali azwi microbe wana, prostate na ye esenflamme, tangu ekosenflamme akoyeba kodévelopper impuissance sexuelle. Pourquoi? Parce que la prostate c'est un organe oyo ezali en dessous na se ya vessie ya masuba, derrière le rectum. Soki tolongwe na niso mati mwa likolo okomona cave moko eza wana oyo tobengi rectum. Alors prostate azali kojouer rôle munene, yango tobengaka ye cloaque. Azali lokola roulage, c'est-à-dire il dirige les éjaculations, azoko diriger pe ba émission ya urine ndenge osubaka, azali pe ko diriger ba érection. Tangu makila ekoti na kati ya pénis, alors chemin ya retour ekozala te, prostate aza très élastique akovimba abare chemin de retour. Mais alors soki aza enflammé, aza malade, akozala élastique te, moyen sala ba mouvement na ye eza te, mutu akodévelopper impuissance sexuelle. Et tangu alinga yoka zwa ba érection akoyoka mukongo pasi, okomona kaka ba érection moko ezali kolemba lemba. Voilà blénorragie ndenge azo provoquer impuissance sexuelle. Na stérilité, c'est-à-dire au niveau ya ba testicule tozana ba tube séminifère oyo ezali kobota ba mboto ba cellule germinale oyo tolobi spermatozoïde. Testicule kaka wana azali pe na mécanisme lokola batterie, azali ko produire ba hormone. Ba hormone wana ezali lokola force électrique, ezali lokola courant. Courant wana ezo faire fonctionner pe prostate et fonctionner bien. Courant wana yango pe ezali ko contribuer na érection. Mais soki par exemple ba gonocoque wana eke efandi na niveau ya testicule, akenda kopona place oyo babengi épididyme. Et pourtant l'épididyme c'est l'entrepôt des spermatozoïdes. Tango spermatozoïde esalemi na ba tube séminifère, bake ko bomba yango na entrepôt épididyme. Sikoyo ye microbe wana ye pe alingaka kokende kofanda na épididyme. Tango afandi wana ako détruire ba cellule germinale ba spermatozoïde. C'est-à-dire kuna azali ko inhiber ba hormone, kuna azali pe ko déranger pe ba cellule germinale. Et pourtant mwana mobali po akoka ko féconder mwana mwasi, il faut spermatozoïde ezala en bonne qualité, en bonne santé. C'est pourquoi ye akotia trouble, ako causer stérilité, ako causer pe impuissance sexuelle. Alors soki to continue muke tozape na syphilis. Po tolobelaki likambo ya ba trouble ya comportement. Syphilis tobani na ba détail nyonso te, mais syphilis surtout soki akomi na 4e phase na ye azali ko attaquer ba organe nyonso. Okomona ke akoki pe ko attaquer cerveau. Tango attaquer cerveau okomona trouble de comportement. Donc mutu azali susu ko agir ndenge azalaki ko agir te. À partir ya ba trouble ya comportement wana ezali ko mema pe na impuissance sexuelle. Et puis na kati ya foyer okomona ke mutu akomi na ba incompréhension, azo comprendre susu bien te, akomi ko bosana. Pourquoi? Parce que azwaki maladie sexuellement transmissible oyo ezali syphilis.
ntango ekomi siko na 4e phase et attaquer cerveau ekomi ko affaiblir même comportement na ye papa journaliste. Mboka je crois ceux qui ngana landi bien ndenge mona bino ezali vraiment esengo na kopesa numéro ya docteur Sonio Opposition obenga 089 98 17 383 089 98 17 383 obengi okozwa docteur Makesi na docteur Mavungu par rapport ya sujet na biso lelo tozokoba sikokoba nalandi bien docteur Mavungu olobi no mutakokoma na trouble mental c'est que maboma mosusu tomonaka na nzela ezalaka nango kindoki te basimbaki kisi te ekoti kozala mpe syphilis. Merci papa journaliste. Question nalingaki otulo na penza yango wana eza na maboma mosusu tozali kokanisa asimbaki kisi oyo asalaki boye. Non, ce sont des maladies sexuellement transmissibles. Mutu azwi syphilis eleki nango mpe 10 ans 15 ans ntango mosusu après 20 ans mutu est troublé. Bato bakokanisa kaka asimbi kisi nzoka eza kaka bamicrobe oyo ekoteli ye na kati ya mutu. D'ailleurs toyebi déjà ata bamalaria oyo ezokoze liboma toyebi yango. Donc eza kaka mutu asimbi kisi te, mais surtout syphilis wana ezali mpenza mpe koprovoke bamaboma ebele na kati ya cité. Ok, merci. Maboma musu bandiko baimboka ezalaka nango kindoki te mabota eza kopanzana sujet na biso lelo likambo etali les maladies vénériennes est l'une des causes des conflits dans les couples. Tozokoba sikokoba na docteur Makesi na docteur Mavungu ezali nyobenga to participant direct d'émission biso lelo benga na 089 98 17 383 089 98 17 383 et pas wapi ko participer en direct soit d'otine SMS na ou même après émission okobenga docteur Mavungu be docteur Makesi ba koyamba yo tozaka kana sujet na biso likambo etali ba maladie vénérienne ndenge na butukuloba est l'une des causes des conflits dans les couples. Docteur Makesi ce qui est par rapport à likambo etali syphilis chez les femmes, est-ce que zali kaka maboma pa na balo bien côté basi pe yango pe ezala pe na makamo yango ya mabesalaka? Oui, je crois qu'il est confirmé. Nous ne voulons pas être vraiment trop scientifiques. Na meki ko sala sous moi marche arrière kaka na blénorragie, si matoya ko suki sana na syphilis wana. Lelo yo loko tozolo ba problème ya ba cause ou ezoko créer pena ba kokoso na kati ya foyer ndé confirmé. Il faut ba ke blénorragie soki pe umeli bande komso ya basi ba komaka na problème ya l'écoré exagéré. C'est-à-dire au moment ndé kwa komi ko ça ba perte blanche belé loko la lekaye. Alors tant moi sina mobali bazo sangana déjà na mobali na yo na moi si na kata ndaku au mona mbala moko déjà et bebisaka imère ya papa et bebisaka pe moral ya moi si au mona bopangu si kaka sikoyo mais vraiment perte blanche wana ezo perturbé. Alors ça aussi ça peut créer des troubles dans kati ya foyer. Mobile akene ko luka libanda soki nini na okende ko luka mais to conseiller bande ko ko ke libanda te parce que ça ba problème moko eza facile pour na ko résoudre na kati ya centre de santé communautaire ya Opsar. Donc les Coréens wana exagéré c'est comme poto pour na les kaye wana tout ça na problème to benga ya disparini. Quand cette infection traîne aussi et qu'il y a un niveau à col par exemple chez les femmes de quoi moi ça comme on a problème à disparini, c'est-à-dire elle a des douleurs juste à l'intromission et à verge de quoi mobali azoka pas si to ka bande quoi ba c'est belé. Oh nazo ko waso ko sipoter papa te surtout zo passer rapport nazo ka passer na bas ventre donc nazo sala ka rapport na ça faire papa baka ndenge wana tant déjà moi si azo sala rapport par contre donc papa père au CPLA te yepe azo sala kaka po asala voyez ba tout biloko ndenge wana ko ke tout na kata foyer ezo tinda papa akende siko kuluka libanda esika ko kutana na moi so azo CPLA na rapport parce que na ndako tant papa azo sala rapport na maman azo mona que maman azo souffrir pour na ba douleur wana ya disparini azoyoka. Nous prenons par exemple l'infection on a ce que umeli les cas ya frigidité absence ya désir soki maman a microbe umeli ezali pas papa au mona que plaisir et diminuer kende soto zongi pa ndeko mobali au mona que soki infection ne umeli ndeko ko na problème ya rétrécissement ya organe boni mbala boni tozwaka rapport et pas bandeko na biso ya mibali que non ndenge naza boye
sexe na ngai ekondi makasi pe natikali so na force te nakomi kaka soki na mati kaka boye na éjaculer et puis sexe na ngai nsima ya koéjaculer na ngonga wana ekondi et puis nakatani mokongo ekatani. Là c'est souvent ce sont des infections. En fait ce sont des diagnostics différentiels, mais ici nous sommes en train de parler il y a maladie sexuellement transmissible. Donc toza na problème ya vaginisme bapuka mosusu ezala omona soki ndeko ya mwasi akomi kaka alinga kota na orgasme boye, c'est-à-dire akomi kokota na soki 6e siècle babenga yango soki nini, donc akomi koyoka plaisir na ye mbala moko nzoto na ye ke mwasi ekondi azokoka soki kosupporter verge ya papa te kota na kati ya nzoto na ye. Tous ces troubles là ba difficulté nyonso tu wana esalaka ke couple epanzana, papa abima akende koluka mindondo mosusu libanda ekoma papa koma na problème ya impuissance, basi ebele okomona aza na vie ya malamu na kata foyer na ye mais a déconner. Il y a toujours des causes. Bozokamwa nde nini mwasi oyo mobali na ye aza na mbongo aza na mituka make kodéconner oyebi te baproblème nini bazotraverse ntango mosusu papa si akoma na bainfection ebele. Voilà. Donc, pour ne citer que ça, pour Ngonga. Ok, merci Ngonga ezoko kene kala mingi titre kene vraiment na ndenge Ngonga o episameli biso to kota na o etali ba maladie wana motuna biso ele bo ko expliquer biso nyoso ba bénorragie ba syphilis nyoso botangeli biso na est-ce que lelo puti libala ya couple moko bazali quelque part oyo bazana mikakatano ya makambo nyonso bino bolobi bayoki, est-ce que bamaladi wana ezali traitable et pas na bino na opsa ou bien ezali kaka batutika na baconflit na biso to continuer ka bon? Oui, merci beaucoup de confirmer. Alors pour te répondre to kolobe te biso musala to vandeli yango wana moto nyonso to akomi na ba difficulté ya bongo na kata ba foyer bandeko bokabwana te solution ezali mona munganga oyo azali pembeni na yo, c'est très important. Poser problème na yo, mais soko okoko kozala pembeni ou bien osepeli na lolenge tozolimbola makambo oyo, en tout cas solution ezali. Mona biso na avenue Dembo numéro 1 quartier Yolo Nord commune ya Kalamu, okoko benga biso pe na 089 981 73 83 089 981 73 83. Voilà. Ok, merci Banyemboka. Je crois appel l'équipe et tout le monde appelle là message. On a besoin de participer à l'émission, soit au son docteur, numéro de PC 089 98 17 383 089 98 17 383. Ce genre d'épisode les maladies vénériennes est l'une des causes des conflits dans les couples. Toujours que ne malem na suka ya émission na biso lelo docteur Mavungu tungi to ya kusuka epana yo ubanda vraiment ndenge tolobeli nyoso awa nino koti kopesa comme conseil na ba oyo bazana mikakatano o nyoso biso tolobeli awa ba conflit o lelo ba comme pembeni bakabwana. Merci papa journaliste Nabanza. Likambo tolingaki to sauter ya moke tolobeli stérilité impuissance chez l'homme, mais tolobeli te stérilité na impuissance epa ya mwasi eza nini oyo tobengi frigidité. Donc babiloko oyo même epai ya mwasi soki microbe wana ezwi yo omona basi mosusu a perdre même désir oyo tobengi frigidité. Alors chez la femme aussi microbe wana soki ekoti yo eke kofanda na niveau ya ba trompe ekovimbisa ba trompe nde tozali komona basi mosusu soki par exemple aboti pour la première fois aboti na ye bien tangu makila wana epanzanaka na kati ya organe na ye microbe wana ekose multiplier ezwi courage ya kose multiplier eke kofanda na niveau ya ba trompe tangu efandi na niveau ya ba trompe epi eke evimbisaka ba trompe. Omona mutu asokoli na ye bien alati sous-vêtement mais après quelques minutes omona sous-vêtement et baby. Donc ba trompe wana tango ekokoma bouché alors spermatozoïde ekoyeba susu koleka te nzela kolekela eza susu te nde femme akokoma na stérilité secondaire et puis akoperdre pe même sensibilité sexuelle. Donc omona mwasi aza susu na désir sexuel te. Voilà la conséquence. C'est pourquoi
mwasi to mobali oyo aremarke ke nzoto na ye eza ndenge ye azalaka te to changement ezali esengeli kokima epai ya munganga. Munganga ayeba kokorige bafaute wana nyonso mpona kozongisa affection et désir na volonté ya kolingana na kati ya bacouple. Papa journaliste. Ok, merci Docteur Mavungu, merci de bete ezali mbala liboso te mbala suka pete tokobenga mbala sima po toyeba vraiment koya koexpliquer biso par rapport ya oyo ezali kotungisa biso. Merci Docteur Mavungu. Merci beaucoup Papa journaliste. Ok, merci Docteur Makisi tokomi na suka nino koti koloba par rapport à oyo nyonso tolobelaki lelo parce que na média ngonga ezalaka ngonga. Oui, merci beaucoup de confirmer d'abord pour un sujet na biso tolobeli ke ba makambo ezali kobenda ba conflit na kati ya ba couple lelo ekomi na lokola monotonie eza na ngoso likambo okamwa te bato babotika mwana moko bakabwani na bango babotika mibale bakabwani na bango ba cause ezokoyebana te tokanisaka ezaka pauvreté mais nzoka makambo ya ba maladie sexuellement transmissible ezokose pe ba problème. Alors tokoyebisaka conseil bandeko ke maladie sexuellement transmissible ezopose ba problème ebele lelo yo soki ndeko mobali sexe na ye ekomi ko tozomona bato bazokima mbangu bakende kokomisa sexe molai bato bazokima mbangu bakende kobaka batangawisi soki biloko nini wana ndeko mwasi o kanga nzoto o baka boye o boma mama o eza na une importance moko te. Quand vous avez des infections okominyoko la pamba sexe na yo ekokonda soki yebaka yango déjà. Quand vous avez des infections chez les hommes suka sexe na yo ekokonda suka okoma na bensomnie okoma na ba fatigue nzoto kobandoka pasi mokongo ekobanda osala pasi ti okoma na mabona obanda kokanisa makambo ya bahemorroïde on a komi na bahemorroïde. Donc toutes ces complications là il faut évacuer ekoki koya. Alors soki oza na difficulté en tout cas koyoka soni te kala bazali kobenga yango maladie ya soni lelo monde évolue. Quand vous avez des problèmes na maimatali bosangisi nzoto ya mwasi pe mobali to pe maladie sexuellement transmissible mona munganga bazali pembeni na yo et pona bandeko so bozali ko préparer mariage na bino bobala na kaka bongo te vous devez avoir de certificat ya examen prénuptial mona munganga sala bino examen de part et d'autre ya mbote bo banda kosangisa nzoto comme ça boko sungana biso to sungaka mingi ba couple ba fiancé kosala bango examen wana pona ko certifier que en tout cas baza malamu examen ya kosala seza ebele. Et là, merci beaucoup de journalistes. Ok, ceux qui m'ont assailli confiance à Kokuta Bino Oapi parce que. Oui, munganga nyonso azali pembeni na yo. Azali munganga, mais soko sala biso confiance en tout cas yaka na avenue Dembo numéro 1 quartier Yolo Nord. Avenue Dembo numéro 1 quartier Yolo Nord. Numéro de téléphone na biso avenue notre numéro de téléphone c'est le 089 981 73 83 089 981 73 83. Voilà. Ok, merci Docteur Makese, merci Docteur Mavungu, Baimboka ezaki vraiment esengo pona nga ya ko présenter bino émission oyo conseil 089 981 73 83 089 981 73 83. Voilà. Ok, merci Docteur Makese, merci Docteur Mavungu, Baimboka ezaki vraiment esengo pona nga ya ko présenter bino émission oyo conseil santé tika la prochaine radio oyo vous allez kolanda biso mais ceux qui olanda biso ozaki biso Angela to bien que les kambo teli les maladies vénériennes est l'une des causes des conflits dans les couples. Le docteur va expliquer si vous avez besoin d'un bango benga na 089 98 17 383 089 98 17 383 soit tout qui memba una commune à Kalamu quartier Yolono na avenue Dembo numéro 1 ngana bino tukutani mbala simana numéro ya sika ya émission na bino conseil santé bye.